côté. Yakolia ezanga. Mais yakolba ezanga. Papa Charles Loba. Soit par coup d'état, comme Bakon. Babanga été que ça la coup d'état. Bon. Moi je soutiens la vision du Congo tout puissant. Et toi? Zambé na biso azolokum. Ye makasi na biso pe mobateli pe yenda azopesa biso butu moi ngonga oyo biso tozali. Nakanisi lelo ezali vendredi 6e jour de la semaine. Tomoni yango lisusu tobetela mokonzi na biso maboko. Amen. Lelo nazali kokoba sur kolobela moke sur ndenge nini mokili eza na kokende na kokabwana na des grandes parties tona biteni selon la puissance, la volonté de Dieu, pe na kolobela sur les souffrances oyo tozali ko vivre na sena moi tina na yango ezali nini pe na ko lancer appel na ba congolais ya solo pe na bato na nzambe ya solo pe na ba citoyens ya solo ba rejoindre biso na lutte toza nango pour que to remporter victoire justement elongo na nzambe pe dans le Seigneur pe tokosenga na bana na nzambe pe ba congolais que congolais na congolais a appliqué une force bisika azali pour que to remporter victoire na mboka na biso parce que rien ne se donne na pete awa na sena moi surtout na matière ya liberté. Ceux qui bolingi bokoma libre na sena moi ata na libota na banzi que ça nécessite une force et zala et téléma pour que bo liebana kolonga. Zambe asala mokili oyo na kati ya bitumba ye moko abunda bitumba po asala mokili. Je ne pense pas que kokela mabele boye ekozala na pete na facilité senga ki ebele ya énergie ebele ya komba na kati nde mabele ezali lelo kokela mai kotia yango na biloko nyonso eza na kati ya mai ce n'est pas facile donc ezalaki na grand combat na kati oyo esengelaki eleka wana pour que makambo nyonso ezala. C'est pourquoi bozomona lelo okoya omoni libende atala mbeli na kata fumbwa basali atala epasola to kata banzete o basali boyo c'est-à-dire bato wana basali yango na kati ya lutte na kati ya ba grand combat. Donc eloko moko te ezoleka na mokili oyo na facilité na pete ndenge bato balingaka nyonso ezali koleka na kati ya ba grand combat. Alors nous sommes les premiers ya koyebisa bato que nous devons kobunda bitumba oyo kobunda bitumba moto na kwena yefo atelema abunda bitumba si réellement nous voulons la liberté. Liberté kaka na monoko et kotika la kosimba. Alors biso comme guide spirituel nous orientons, nous donnons l'ordre d'être aussi topesi ordre ya ko pasola riba aussi tokati pour que mwana na nzambe nyonso bisika azali abunda bitumbo yo alonga amema mboka na biso na délivrance. Alors les autres allaient se présenter na sena moi pas réellement comme David mais plus que David na sena moi David azali oya yaki kolongola bana Israël soni aye kolongola bango na maboko ya Saul aye kolongola bango na maboko ya Goliath pona Israël lokumu na ye emata eza na bato ba précédé biso na Congo na bebisi lokumu ya Congo metika biso to ya kotombola lokumu ya Congo to bikisa pe bato oyo balukai koboma biso baboyaki biso to bika. C'est possible que en notre temps toyeba pe na kobikisa bango. Nzambe azwa lokumu bandeko bana na nzambe boko landa biso na peneto na musika biso tozali wana na domaine ya molimo tolobaka ya kolia ezanga ya kolobe ezanga te ya kolobe kosala ke tokoma na ya kolia
Ate sécurité telemi biso photo luka sécurité na biso to luka défense na biso même na zamba banyama ba se défendre ata banzinzi mono lingo bo manzinzi mais akimi c'est-à-dire à se défendre. Alors lelo totala moke bandeko na bandana sur point oyo ya pasi oyo moto nyonso azali kolela pasi tozana kobunda po tozwa 5e président selon plan ya nzambe 5e président. Or 5e président na kati ya calcul spirituel na biso azali kobala na réellement na discipline ya molimo ya mboka na biso parce que mboka na biso tant tobundi bitumba na bato bayaki konyokola biso kokoloniser biso. Alors tant au 5e jour et betaki le monde spirituel a décidé que quelque chose s'est passé. Alors dans 5e jour quelque chose s'est passé. Alors dès la 5e président il faut quelque chose ya malunge s'est passé. To longa na bowumbu na kolela oyo na 5e président. Alors aux aba témoin jusque là tous 4 présidents na nzoto 4 présidents. Alors na yebite na ba république to neteni ya étape ya mboka soki toko loba to comme une étape ezalaki réellement une étape ya kasavubu ezalaki étape moko na koloba moins bien pas totalement bien mais ezalaki moins bien yoko jwa deuxième étape ya ba léopard nande ko Mobutu ezalaki na ndenge nango batambwisaki mpe na ndenge na bango mais ko conserver bokonzi bazalaki na révélation kuna te ko bamipesa mingi na molili. Alors toye kozonga na 3e étape ya musée po tozonga na nzela makambo nyonso ezonga na rai conscience ezwama kongola yebake mboka oyo ezalaka yayi nzambe apesa yango ye asala mosala se retrouver. Alors congolais akomprenaki étape wana te. Ça fait que Congolais comprendre l'étape wana te. Toye kolongwa na étape wana musée toye kozonga lisusu na étape ya Kabangi, étape moko très bizarre, très compliqué, très compliqué. Alors soki tolongwa étape wana totombe na 5e président. Alors même si le monde baza ko préparer biloko na bango pour que 5e président ezala kaka bango mais bilaka na nzambe pe yebana ko contredire baposa ya mokili ya bato. Donc boyebaka yango na yebisa bino que la part de Dieu est là, la part aussi des hommes est là. Alors na la part de Dieu bilaka na nzambe na kati ya part de Dieu yango esalaka ke mokano na nzambe esalema na kati ya bomoi na biso et s'imposer na kati ya bomoi na biso. C'est pourquoi lelo nazotalisa biso bandeko tangu pasi etelemi tobanda likambo ya pasi tangu pasi etelemi pasi lelo etelemi kaka na Congo ou bien pasi etelema na bamboka nyonso tangu pasi etelemi etomboki ndenge tozovivre yango na Congo. Lelo pasi eza na Congo, pasi eza na Afrique. Banani baza kopesa biso pasi politique ya Congo pe ya Afrique. C'est une politique oyo eza ewuti te na makila na biso. Ezali politique ya kodefa badefisi biso ya bato eloko ya mutu oyo asimbisi yo eza yaye aza lokola mwana ya moto baza koboko ndeko mwasi moko azwi mwana ndeko na ye afuteli ye biye makambo nyonso alobi lokola mama na ye akufa na meme na Suède aluka bomoi na ye olia atelenganaka na Kinshasa mama leki na ye azwi na Suède tout mwana moto mwana kita na Suède akoma obalukela mama leki
lelo baza na la police, lobi na la police. Lelo na la police, lobi na la police. Mwana azoyebisa mama na ye, tina kosukisa ye. Mwana moto azali mwana. Amen. Mboka ya Congo pesa ya bakongolais. Vous comprenez? C'est-à-dire ata pasi minyoko. Suka fo mboka na biso to récupérer. Ata pasi to minyoko. Eza ya biso. Ndenge bandeko oyo balobaka. Pe biso tomona ke mbula te ebeti suka esalaka nini ekatanaka. Bandeko boyoki na Exode. Oyo totangaki na bino lobi. Exode 3. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi les buissons ne se consument point. Moto ezopela. Mwana mobala lobina fona komesika moto wana ezopela. Na yeba izani. Ah ba Moïse, bazalaki banani. Lelo mokil mobimba bakomi kolobela bam. Charles Loi ya lobi, après ça peut ba congolais Valère, ba lobela bango mokil mobimba. Nzambe aponi bango pona message à temps de vengeance, la loi de Moïse et la grâce aponaki Israël, lelo na temps de vengeance aponi Congo. Congolais to soutenir vision, to tombo la Congo comme tout puissant, ba congolais ba comme ba tout puissant, Nzambe ya matalikolo, ba congolais ba boyi. Ba congolais balingaka moto ayeli bango kidako da. Soki dansa kidako da ba congolais ba ko soutenir. Soki yema yebo ya kopola ba congolais ba ko soutenir. Mais soki boyeli bango bomoy bango ba ko komeneni na. Balinga bomoy. Samba tindela bango bato bomoy balinga bomoy. Balingaka les aventures. Balingaka bato ba distraire bango. Wana bazo sepela. Balingaka discipline théologique te. Babiki si balinga bango te. C'est cool. Ce que bolingi babiki si te bozo refoule bango. Nzamba tinde la kabino babiki si po boza banani. Tala mwana mobali. Amoni moto ezopela. Alebi na kotala nini eza na kati ya moto wana. Nde vie ya ba pays développé. Biso balaksa biso so moni esika moto epela eza zabolo azo bina wana okomi pe wana te mbango yo wana mbango to vivaka na rimer nde bomoyi na ya est-ce que rimer ekozala bomoyi ya mwana nzambe na Kinshasa yi sifi babetika munduki ta ata moto ayebi esika munduki ewuti te ata ayebi te makambo elekaki nini mbangu na ye mbangu wana koleka na porta ndako na azoyebisa bandeko kuna eyindi kuna na 24 moyen te amoni eloko te oyo mpe azwi sango ye wana azokima kota ya selembango apesi ye pene bana bato bazokima likambo azokima na miso bamoni te. Ce n'est pas la vie. Ce n'est pas la vie. Papa moko azalaki chasser na lobby. Soki okutani na lion na zamba, bokutani bo pa, bomona lion pe akimi nani. So akimi ake tellement lobby, tiens, nga lion penza na kokima likam nini wana. Mbango aye kozonga. Il faut ayebe eza nini. Eloko wana eza makasi ya koleka ye to ye aza makasi. Il faut aya kozonga. Congolais soit kimi wana lipela. Congolais soki moto aye abikisa ye babandeli ye campagne ya mabe ya lokuta omoni aza montage tout kaka po balingi babika te. Alors bandeko Mose oyo azobikisa libota na Israel amoni moto ezopela akimite rebi nazokoma wana nayeba moto ezopela wana eza makambo ni akoma boyi bazoyebisa longola soulier longola makilo bomaki égyptien na kuna longola ngo longola
Et si comme ya webulisami aweze sika vision nani azalaki témoin tango Moïse azozwa makambo na kati ya Esobe nani azalaki ba congolais balingi papa Shabana koyebisa bango bazala ba témoin ya message à temps de vengeance o biso tango azwaki vision temps de vengeance to zalaki nani azalaki tango bazozwa makambo tango mwanja kesola na Marie témoin nini la voix de Dieu koya buto vandi biso nyosa ibando lobelo wana na matoi awanga na zoyokata ezala bongo te nzambe po aloba ifo soki alobela patu kuna koto biso pe toyoka non. Dieu se manifeste d'une manière d'une autre. Problème ezali kaka ya kotala makambo na sur champ de bataille ezokende ndenge sokende ndenge. Alors bandeko biso toko persévérer biso bato yoki mongongo anza oya yoki yango te akodute akondima te mais biso bato yoki tokosala ni toko persévérer. Moïse a persévéré lelo baolobela ye Jésus Christ a persévéré lelo baolobela ye nazana na point ya bapasi ya moki. Pourquoi lelo Congo Afrique azali ba infliger bapasi akende koto bazoteka ye akende koto esclave ya baoy akende koto babomaki ye akende koto na Chine basalaki boyi azonga na mboka na ye n'en parlons pas. Congolais abotami na Kisangani ake na Canada pour passer les qui a changé de nationalité azongi na mboka na ye Congo moi congé ben autorité o basokipaka na makambo ya ambo passeport o ba migrant o bana basali yebo oh visa no esili we kaka pona lokoso mbongo ba onyoko la congolais oya ye epa na ye Bokonzi oyo il y a 4e président et même division totale haine tuerie assassinat c'est une vérité générale obisonel tozomo Bokonzi Akasavubu il y avait eu quand même l'unité n'est-ce pas Bokonzi Mobutu unité est extraordinaire unité donc aux obligés au Congo kokende kosala musala na Kivu ba mutation tala secteur bokote te Mobutu côté wana je ne sais pas. Alors Mose ayeli bato conscience voilà na beto mboka na biso nsi yetu ayeli biso conscience ke mboka babundela kango atana salaki berer mais mboka basalaka ni ba défendaka cause. Alors babange yepe aye et lui so facilité na nyonso facilité mboke comme facile na kindumba mboke comme facile na corruption facile na moyibi corruption ezala pe facile na koboma moto bota facile na tricherie. Donc tout est comme facile. Na kokabwana 4e président il est facilité. Donc facilité na nyonso. Mais plus na passe. Et valeur ya congolais esili valeur congolais. Le 5e président a accueilli la biso réconciliation. Boyokengai? Boyokani. Il faut Congolais ayokana na nzambe na ye. Il faut Congolais ayokana na esprit armé spirituel ya mboka na ye. Ya bo santu ya mboka na ye ya bakoko na ye. Il faut Congolais ayokana entre ye. Peuple na ba kon, peuple na ba soldat, peuple na ba militaire. Alors, nde na boyokani wana nde démarrage.
bato baévolue babandoke tokozwa sikoyo bakonzi moko très sérieux très dur alors ekozala facilité mentalité ekoteli bino oyo ya facilité en tout bato babima nango 5e président akokutana mpe na bitumba na ye bitumba ya nini bato bamesana facilité mbongo na kesa leta ekotaka lisusu te soki bateki acte de naissance ndambo na poche nyonso ete na poche ya bourgmestre 50 moto état civil wana agi soki bateki acte de donc ekota na poche lor mokonzi wana ntango akoya alebi te mbongo eza lisu ya moto moko te komi ya biso nyonso akorencontre problème na bato baza na makila ya 4e état. Amen. Mais lokola ekozala imposition ya Nzambe. Est-ce que etali biso? Nous voulons un Congo tout puissant. Nde bomoni messager ya 5e trône azali ko parler, ko prophétiser sur un Congo tout puissant. Message à temps de vengeance. C'est-à-dire c'est Dieu, l'esprit grand créateur avec ses armées, nde za ko défendre biso. Mais nzambe atindaki liloba ndi liloba ebikisaki nde tina toye na liloba ya kolia ezanga me ya koloba ezanga te nde kobota ya kolia. Amen. Alors bapasi oyo bakongolais na baafricain bazomona ezali seigneur azolinga base révolter parce que le monde doit changer. Il faut tolongwa na monde ya blanc tokota na monde ya noir ndenge ezalaki. Les choses changent. Lokola ba africain ba kokite kosala quelque chose, bazozela ba français ba ya kosala bango quelque chose, ba belge ba ya kosala bango quelque chose, or bango ba bloquer bango ba désorienter bango, bazozela kaka bango, alors Dieu va susciter bitumba moko ya tribalisme, ya racisme na kati États-Unis d'Amérique. Bolaningai, ye moto azali grande puissance. Malgré que grande puissance na ye continent ya bato nyonso mais mondele alingo comme ça Amérique continent na ye moko alors eloko wana ekosala que bato bako se révolter bikolo mosusu eko se révolter race eko se révolter bako kabola makambo oyo Martin Luther abundaki ekozonga mais na tango wana ezalaki mondele konyokola moto mwindo nde Martin Luther abundi. Mais cette fois-ci, il y a monde doit comprendre à Sangani à lui. Bon, toujours comme la police n'a biso. Monde des autres, toujours comme le président n'a biso. Amérique des autres, toujours comme le magasin n'a biso. Biso peut to coller, to comme il ne voit qu'auquel. Et puis l'autre belé en Amérique, et ça va qu'on a biso battre bakeli. Parce que baso nyoko la bango n'a pas si wana baso pesa bango battre baso la misala ya kokela wana. Mais le lot Amérique a l'ingénieur appliqué une justice na kati Amérique a favorisé l'Europe. A favoriser ndama mondela chana Israël anyoko la kaba africain bakoko na biso basali bango misala bakomi bato baya lisuko nyoko la biso alors bokomona lokola koto boza balembele en complicité na bakonzi na bino maintenant Dieu va susciter na ndenge na ya salaka ba noir moko oyo mutu ekolauka bango na puissance esprit pour que bakabola maka bokomona. Amen. Alors, il faut commencer sapat black. Tout le monde a besoin de sapat. Il faut que le Congo dans le magasin n'a pas coordonné. Il y a mouin. Tout le monde a là tabilo comme mouin. Hein? Mouin doit n'a pas nazolo bango par rapport à la race. Mais tous en mouin de thé. Alors, le monde des choses sont en noir. Le monde des noirs. Un monde noir. Oyo. Tout ça, on est bandé. Le commencement était la parole. Hein? Tant que commencement était la parole. La parole, on les allait pember ton monde. Hein? C'est pour que ça ait une réponse. Merci, merci. Les allait mouiller. Merci, merci. Mouiller. Est-ce que mon ango? Tout mon ango, c'est mouiller. L'esprit de Dieu s'est mauvais. Esprit, est à mouiller. Pour mon anagate. Amen. Alors, mon qu'il est aux hommes à de bandé. Ce sont à mouille. C'est-à-dire, nous devons faire quelque chose.
Maintenant, c'est qu'on a continué la phase à appel. J'appelle les hommes de Dieu, j'appelle tout le monde. N'a pas quelque chose. N'a pas rejoindre le message à temps de vengeance. Moto nyonso. Soki bomoni pasi eleki, nzamba zoluka la bino nzela ko bino. Soki bomoni bato bazoluka la bino, nzamba za ko tinda bino bo se révolter bo bino na maboko ya bato wa. C'est-à-dire ngonga na bino esale nini? Ekoki. Yango bomona ka manga pe soki ateli ngonga ekoki bozolongola ete ye moko asalaka nini? Akwei ami bambi. Akwei ami bambi atalaka te nini eza na se akwei ami bambi. Mokili eza ya kokabwana. Ti wapi to kwa mvia ka tozaka na Afrique tozwa mvie kaka tokende Europe. Ti wapi? Tokobongisa mokili ya biso te. Tobongisa ngo tofanda. Tokobongisa mokili ya biso. Iko koma paradis. Europe na Amerika iko koma life. Mokili na biso tokokomisa ngo paradis Congo tout puissant. Alors, cause avion, pataba kotawa, et comme les camps. Alors, le makambo kala. De comment va y le papa. Viser l'équipe passe, et ça y a rien à Congo. Viser l'équipe cher, et ça y a Congo. Maman n'y a noté. Israël passe l'équipe. Ce qui est tangiawa. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Car je connais ses douleurs. Seigneur a moni passé l'équipe. Bakri l'équipe. Mignoko et tomboki. Et comme dans 99 degrés. De Seigneur a tindeli bango. Moïse. Denga tindeli ba Congolais. Papa Chan. Moïse a yepsi bango. Na yeli ndebino. Botika ko yinangai. Na yeli bin. De Moïse yewana. Liboso na Pharaon. Akei. Liboso Pharaon. Ndenge biso tozoken. Alors. C'est-à-dire biso te yebisi bandekoke va soutenir biso pour na intérêt na élection ezala te to bunda bitu ce qui peut élection ezali to ndimi ko pesa kombo quelle que soit ba condition yo bazo créer to bunda na ba condition wana to kende nanu ndenge Moïse akenda liboso ya Pharaon okolba bongo Moïse akenda liboso ya Pharaon na nzela ba élection na tango wana eleka kibongo oyo tango oyo l'élection ba créer ya fraud oyo to koma nanu to bunda bitongo to koma ni tozo senga na bande nyonso ba pesa sango ba soutenir ce que nous faisons. Qu'est-ce que nous faisons? Congo tout puissant. Likambiso ya Congo tout puissant. Congo tout puissant zangaite eza yo ezanga eza ye tout le monde eza likamnanga moko te c'est likambo moto moko te. Congo tout puissant c'est la vision ya congolais nyonso ya parti politique nyonso kola pesi biso vision ya Congo tout puissant kola pesi biso lolenge drapeau esengeli eza logo ya mboka esengeli eza etikala bongo totambwisa mboka na lolenge mosusu na force mosusu na nguya mosusu mabe eza wana. Amen. Ni appelle la ngai bato na nzambe batika molimo kobanga bato na nzambe balobaka celui qui est en nous est plus grand plus fort par rapport à celui qui est dans le monde. Bongo wapi bato wapi bango kasi baya celui qui est en nous est plus grand plus fort que celui qui est dans le monde. Bande ko na biso ba pasteur ba prophète baza na France na poto wa bokita koto boya bandeko celui qui est en nous est plus fort non par rapport à celui qui est dans le monde. Boya moi pasteur aloba tenga so ina keko na ba okanga ngai mais celui qui est en nous est plus fort plus grand par rapport à celui qui est dans le monde. Mais pas pasteur azokim akevanda nini États-Unis akevanda na yena na nini mboka oyo na Italie azote akabatu kuna akozwa pe verset wana que celui qui est en nous est plus fort par rapport à celui qui est dans le monde. Batike la biso tote ya verset wana biso batokote yango. Amen. Tozolinga mate ebala na pratique sili Yesu akimi bitumba te Yesu akimi liwate Michel akima liwate
apesi prophétie akaba moni yango mabe akangi atie na bolo Michel apesi prophétie bocha na bolo prophétie ezokokisami ekokisami bandimi makambo alo. Amen. Mokili oyo ekatani ya nde parti tozolongwa na monde blanc tozokota na monde noir. D'ailleurs c'est le monde noir qui conduit ce monde. C'est le monde noir. Biloko ebele ezotambusa mokili eza biloko bazwi na Afrique. Biloko ebele calcul etambusa mokili eza calcul bazwi epa na biso. Bango bake kovandisa yango bamaîtrise ali babaluseli biso manduki pour que tozwa tant ko réfléchir te bapompe nzala tozwa tant kokanisa te tozongela ndenge tozalaki. Mais nkolo alobi ke ata pasi eleki pasi oyo ezoleka mpo bosi révolte. Tona ba tiktak nyonso ya kobima na maboko ami tout ce monde ya molili oyo. Amen. Alors dépasser ça là que bato na babi dépasse de ça là que bato na basala nini babima. C'est pas David Saoul azoluke kanabo mai. Ah donc Saoul azoluke ya bomai. Nzoka baluka kako sala biso mabe poto zala kana eloko nani ya nzambe. Bandoki baluka kabiso poto za eloko nzambe bandeko. David Saoul luka kaye Nzambe moto abateliye Nzambe moto azo epargne. Donc minyoko bazo pesa Congo poto za eloko nani ya nzambe. Est-ce que vous pouvez encore maboko tozana eloko. Amen. Siko lukola tozana eloko na ye. Siko biso tozana eloko na ye. Tokokunda ngo pona nini? Ni bande tokokunda eloko na nzambe pourquoi? Yeza ya ye. Mutu azana eloko na nzambe abanga ke eloko te. Atele makambo. Yango na lobike ata organiser be élection ya fraude. Nazokende na bondela ba Congolais bitu. Na bondela bango bitu. Nazokende. Nazateko aza mutu ya baoyo. Jamais bande. Tozokende na kondima na lilo. Na bino, na peuple congolais. Esili. To kola, to koma mayele. Baso chila biso ba kosha minene po biso to lekate. Yango papa Charles bino Congolais. Kosha wana tokolonga ngo. Congolais nyonso a décidé bon ba che kosha e po ba pauvre sauveur ba koma kuna te tozolonga kosha oyo. Ale moto na mo décision 50-100 ekoki pa. Mikolo tozo sala ba élection ba émission minene na télévision. Poso landa biso. Ozana quelqu'un tinda to sala ba émission pour conscientiser population congolaise afin que ataba préparer l'élection ya fraude. Mais peuple wana zo conscient voter biso na miso communauté internationale totala na bayiba bavoi babemba bavoi batiseket bavoi bayiba pena ni biso bananza. Totala na no bandeko. Bino bozolanda biso boyebisa bato na nzambe ba rejoindre biso. Église va rejoindre biso. Tolonga nanu bitumbolo. Église ndabikisaka wapi église. Nde bandeko. Je voulais te dire que ngana yo toko bikisa mboko. Lobame. Amen. Oyoki ngai? Amen. Awa maka ngana za mwana mwasi na okokate. Te. Siko bo okokani. Mwana mwasi okokate a okokani. Bana basi na poto bazo benga na mibali na bandako. Siko pako benga na te mobali yo na ndako ao. Bana basi na poto. Si bazo benga na mibali na bandako. Ata na kisasa. Bon, bana basi yo bakoso organiser ti ba benga na mwana mobali yo. C'est-à-dire que kolonga na biso ezali na maboko na ngai pe na maboko na yo. Ce qui te comprendre qu'un tel a cosa la lika te soutenir. Amen.
Est-ce que vous comprenez? T'as la souci, t'as ça. Mokili ezokabo. Amérique aokabwa na nde parti. Ndenge rideau ya temple pasukaki. Ndenge Amérique azopasuka. Boyoki ngai. Amérique aopasuka. Soki Amérique apasuki, ekotinda mondele ya réfléchir. Ah, to sali pe mabeni. Comment bato bazaba? Boyebi na monde spirituel ndenge esalemaka po batinda bato na mokili. Soki mokili mobimba ba comprendre le fonctionnement monde spirituel. Toko mutakonyo la bata ozali soute. Mais c'est les ténèbres vraiment. Parce que dans le monde spirituel, tu peux être congolais, alors dans le monde spirituel, ba latisi yo teni mosus. Nde batindi yo na Italie. Au cause de l'Italien, ba lati yo teni yo na Congo. C'est bato ba yebi fonctionnement wana ah pourquoi? Non nyoko la bande konanga. Et ce que ozi ba congolais nyonso tandi bangwao. Ozi ba français tandi bango. Kokuta bilongi ba congolais muso kokana na ba français. Ochebu mais l'opposoka est question bato chambre moko mais moyen bato basosola ezate alors nzambe na bolingo na ye akaboli makabo mokili mobile nzambe ami diviser na pédagogie iye na mathématique iye na chimie iye na physique iye na molimo iye na nini donc nzambe mais loko nzambe otozana ngo tozo salela ngo ndenge nini pourquoi nakobanga tozo banga nani? Alléluia. Nzambe azoloko lelo mokoloni. Ok, lelo c'est 6e jour, hein? Oui. Les 8. Mais nazo rassuré bino que miso na biso emona kamaka. Amen. La loi de Moïse a dit, ces Égyptiens que vous voyez, vous ne les verrez plus jamais. Prophétie wana ezali makasi. Elata inzoto. Grâce à l'obéi, vous avez le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions, rien ne pourra vous nuire. Amen. Vengeance à Yeko Katalobi, nous ne sommes pas parmi ceux que le diable détruira. Bandeko, Kongo ezamboka na Nzambe. Oyoki ngai? Pe Nzambe azali. Totuna Nzambe motuna na nzembo oyo. Pona nini la vie mpasi ye mawai? Pona nini Kongo mpasi ye mawai? La vie mpasi ye mawa. Réponse ezali. Yo kati motuna totuna yo wana réponse ezate. Réponse ezali. Amen. Kola pambola. Amen. Komemela bato molimo akobanga te. Memela bato sango ya temps de vengeance. Na loi ya Moïse vengeance agisaki. Goliath azalaki pomba monene. Kilomètre na kilomètre ya taille. Mais moto ya mokuse alongolaki na mokili. Mikuse mosusu eza mikuse ya makambo. Amen. Alors biso tozali na kati ya bato ya tina te, mais oyo tozana makoki ya kopesa tina na mokili. Oyoki ngai? Tozali ba négliger. Mais lobi tokokoma utile. Ba abandonner tokokoma utile. Eloko mutu ya batiaka ngo kate na bato mwini. Bato mwini bayaka koche eloko mutu ya ka soki ekomi ebemi. Eloko oyo retard.
Mais na niveau ya ba penser wana oko ke bundana européen ndeni. Pour européen considérer que loko ezali présent. Na kati ya ndeko nayi. Talent oyo ezali présent. Na kati ya ndeko nayi. Bato wana bazwi Messi basali opération ya mikwa. Po bakutaki nini kati na ye ebeteli ya ballon bakoti kati na ye makoki akobeta eza te abi mutu kati na ye bozwi ezali batraite bozwi wana batie ye na terrain bozwi ebimi to ebimi te ebimi en nous ya la vie eza na bozwi awa awa eza na bozwi ngana za distributeur ya bozui, ya connaissance, ya guérison, ya résurrection, ya délivrance, ya bénédiction, ngai distributeur. Pour nani l'esprit de 7% en latin ngai. Naza distributeur. Ata mbote ya pambo soki na pesi mo. Nazo distribuer, nazo pesa li pambo. Na malobo pamba soki na nzambe abate la yo pambo la. Na lo sambo ya pam combien nzamba zo battre. Je suis distributeur. Naza nango fier. Distributeur. Amen. Donc on Abraham est distributeur. Christ Jésus distributeur. Combien de gens babiki na nzelana? Ba Martin Luther ba distributeur. Non, bana Congo tout puissant, nous devons couper sa bon moi dans Mboka Congo. Toyete couper sa bon moi, to pesi bon moi, to kufi bobo mabiso. Te. Toyo couper sa bon moi, to gérer bon moi wana, to tika yango, tant to kende kopema, tant to zonga lisusu, to koti bon moi wana evanda. C'est ça. Amen. Alors, lokola Amérique ne Europe. Ye nemi na ye ezali biso azwi matière na biso atongi Belgique abomaka biso azwi matière na biso asaleli na France asala bajongluke contre biso Amérique azo kabwana na départ na basupati nde shit na yo nene lebi ka Amérique akoya te Amérique okoya na ye ezali sûr et certain. Oh, Amérique, loko azalaka makasi po asutenaka Israël. Israël, Amérique asutenaka mundele wana azali yende peuple de Dieu babeta sangwao. Bisonde azon nyokola, bisonde tina tende yaza makasi po asutenaka batwana. Non, azo shite, azo kweya po asimbi biso. Amen. Wana makamba comme on attend de vengeance. Amérique kweya na yepo asimbi biso. Asimbi biso. Libota nanza biso. Alors bana nanzambe nzambe aza makasi, il est notre père. Nzambe aza tata na biso aza makasi. Soki ozo tambola na ye tambola na assurance ya koleka jeune lion, tambola na espoir oyo loi na loi mwana mobali moko ka mwana mobali okazala pe makambo compliqué de lelo batanga akomona de kona biso koko na biso oyo azalaki roux babenge roux benge te l'homme blanc. David babenge l'homme blanc te roux l'homme blanc te koko na biso azali pe en Égypte ba Philistin baye bazingi ye mwana mobali oyo akiti mabolongo na se alobi éternel bazingi ngai nakende bitumba to nakende te. Pas d'agitation. On va politicien bazana agitation. Kola le week-end aux autres récupérer bangwake. Tu peux une mot d'ordre de bitumba ici et ici là. Bokonje ici et ici là. Le peuple congolais faut se défendre, légitime défense. Ce que les lobaché, oyo élection, oyo bitum, oponini. Non opona bitum.
Pona nini? Po élection pe ezalaka bitumba. Amen. Nde na kopona nanga bitumba. Pona élection eza pe bitumba. Si élection eza bitumba, bato bakufa kaka na élection. Bamboka mosusu bakosa l'élection, ti babanda ti basisi na Suzanne. Ata moto azoki te, ata moto akufi te. Awa élection makila bato. Référendum makila bato. Boketi kaka ba dossier na seni makila bato. Serveur ya makila bato. Bobange lokote. Amen. Amen. Na yebisa bino ke na tuna bino motuna tango bandeko bakoma bakonzi babangaki ndani siko yo biso tokobanga bango mpo nani mpo baza bato bolokola biso soit par coup d'état bakomi bakonzi babangaki te kosala coup d'état bongo te soit par élection triquée bakomi bakonzi esi babangaki kotriche na fraude to d'une manière d'une autre na corruption bakomi soki banani est-ce que babangaki siko biso bato tokolobake tobunda justement bon tokobanga nini nazotuna bakristo celui qui est en nous est plus grand plus fort par rapport à celui qui est dans le monde maloba wana pa pasteur wapi yango donc bapasteur baloba na bango ka po baintimider bandimi c'est celui qui est en nous est plus fort, plus grand par rapport à celui qui est dans le monde. Wana bandima tele. Ah! Rema. Wana ezali rema. Amen. Mais ce qui bake na chant, na pratique, et yindi. Ya. Pasteur longo la sultan. Mbango nzela ko bimela ba omona ti. Oya bandelo ezaba rema. Ye kutu boko yo kata sangune lisu. Koloba ikeseni na misala. Amen. De comment koloba kabila sa micro. Banto na yeba za ba fièvre. La fona kanga micro pour arrêter fièvre. Kabila le nga micro yaka kasi. Yaka na tonga na yo wana otobola micro. De kona kei. Ha komika. Vous voyez, sans Kabila aux élections ça serait impossible. Zambeolo, manque de vision, manque d'esprit supérieur. Amen. Yango lelo na koyeb soki moto asimbi kisi aza pamba na miso na yo. Loba amen. Moto asimbi kisi aza na kindoki aza pamba na miso na yo. Ata ba grade na ye a rien. Mboka au niveau to komeli université nyonso ya campus tala ba procès. Web maye. Oh mona ba jipeleka pion nani au général wapi makasi ba mo colonel ya Congo ka ba grade nako kangama na balibane bazwa ka bambongo ba frapaka ba dollar wapi makasi wapi bango un colonel peut défendre la nation capitaine ako biksamboka même un lieutenant menamboka na biso ka ba grade oh totambola na décapoté soki nini na longole azo tambola lokumu nini mo général metala mboka na ye lokumu apamba est-ce que na Congo tokokumisa ba gouverneur bokumisa gouverneur au sommet na poubelle oi non amen bakumisa ka bango mingi na ba musicien comme musique peut molili eza na kati ekuta na molili ya politique nde bakomisaka bango cour suprême bayebi ntina cour suprême na bamusicien baloba bayebi ntina ya cour suprême bayebi ntina koloba première dame bayebi ntina nango bayebi nani oyo babenga première dame na mboka nalobi ke première dame eza mwasi ya président nani alobi amen. Première dame, c'est ça, moi si dans le Seigneur, moi si malam, natoli. Moi si luka kamalam ya bat. Lokola ba Tabita ba Dorcas. Ba Esther ya Bible, ba première dame. Azul luka solution ya mboka na ye.
Un musicien, première dame. Bah oui, première dame. Zambé apambola Congo, apambola bin, abatte la Congo, abatte la bin. Notre Père de tous les jours, de tous les temps, l'Esprit grand et redoutable, l'Esprit supérieur, merci. Oza papa biso toza bana. Botata na yo ekamba biso. Kimokeli na yo emimonisa na mboka na biso. Mokonzi ya mapinga nyonso nde yo. Loi yebi yango, grâce à yebi yango, vengeance a confirmé yango. Esprit pe ba armée na yo ezinga biso ebundela biso etambwisa biso. Ane oyo esila boyete loboko na yo emimonisama mpona lokumu na yo. Et 2018 etambola pe boyete me etambola na kati ya matatoli ya minene pe sango etikala mokili mobimba. Ete nzambe ya Congo aza ya kotelema pe atelemi lisusu. Kumbama, pambolama, nzambe ya ba juste, ya ba yengebe, nzambe ya ba innocent, telema na mboka na biso. Pesa peuple force, pesa ba sauveur force, afin que tokoma na suka ya mission na biso. Vision ya Congo tout puissant et kokisa. Esprit na armée ya temps de vengeance, évangile cause ya Congo, évangile lilobanayo, évangile basalinayo. Mystique pe puissance, il y a faiblesse et côté là-bas mercenaire. Au nom de l'esprit. Maloba pe bilaka et kokisama. Amérique, akabwana na deux parties. Pe puissance n'a eu se manifester nangambo ya l'homme noir pour changer le monde de blanc en noir pour Zanzambe. Europe kabwana en deux pour bayebake basimbi bao basimaka te pe confusion la tabango pour Zanzambe. Imoni sama na mboka France ayebake pour Zanzambe na mboka Congo. Oh Nzambe na lola mimoni sama na Afrique. Soki sama kase pe mayele ya ba dictateur sorcier Nzambe na lola. Moto na ye pela kopela na mboka Congo pona komettre fin na carrière ya tener. To pambolio mettre à temps de vengeance. O nyonso alandi biso molimo na yo e visiter. Oyo alandi biso azali na problème molimo na yo ya solution ekote na ye. Abandaki kobela esprit ya guérison ekote na ye. Akufaki esprit ya résurrection esekwisa ye. Abandaki kolela esprit ya kimia yesengo ya koseka ekote na ye. Azangaki esprit ya kozwa ekote na ye. Asukaki esprit ya kobanda ya kofongwama ekote na ye. Au nom de l'esprit miracle, nous avons ainsi prié. Amen. Un côté, ya kolia ezanga, ne ya kolba ezanga. Papa Charles loba. Soit par coup d'état, bakom bakon. Babanga ite ko sala coup d'état. Bongo. Moi, je soutiens la vision du Congo tout puissant. Et toi?